Kaka makasi ese misusu awa bazotika te, bazoloka, bazocontinue kaka. Nalobi boye, ndeko na ngai. Allez-y. L'État alembaka motu te. L'État akoencadre population na ye. Très bien. Akoki kolemba population na ye te. Un État responsable akolemba population na ye te. Je félicite Allez-y. le VPM de l'Intérieur. Mwana mboka Jacques Chabani. Jacques Chabani asaleli sagesse. Très bien. Asaleli mokonzi azalaka bongo. Je pense que le 31 oyo bato baza kofêter le 31, je sais pas, baprésentaki bakuluna mosusu. Très bien. Ndeko azolandela mibeko ya mboka ndenge esaleli, akolekisa bango devant bazuzi. Très bien. Bakondamner bana wana. Ndenge mpe moko VPM ya justice azali kosala, assiste mpe na baaudience mingi. Ndeko VPM ya justice, nangi okotisa na profondeur ya polémique. Très bien. Mais ngai nalobi ke ministre intérieur, VPM intérieur akosala malamu. Asali mosala na ye kitoko, tofêter na kimia. Très bien. Malgré kongo nani na Kasai. Très bien. Mbangu mbangu azongi na ntongo ye wana, misu na ye, matoi na ye, ayeba est ce que bakino balali bien, est ce que bafêter bien. Mpona yango tozala humble. Ya kopesa ye Jacques Chabani merci. Chabani merci. Merci na volonté oza nango, merci na souci oza nango, oza kinois, oyebi ndenge ezalaka. Merci na détermination. Chef de l'État, il faut azala accompagné na bato lokola bino. Très bien. Les gens dignes à être ministre et les gens dignes à appeler excellence. Très bien. Merci beaucoup. Toyebi koza motu moko ozalaka nao humble, ozalaka nao mapeka evimba te. Mosala nde ozosala nde yango nde toza koremercier yo. Merci, tofêter kimia. Très bien. Tofêter très bien. Oyo bakotaki babomi bato te, toyebi te, tofêter na kimia. Merci mpenza na police oyo esali mosala nango. VPM, bana wana bomema bango na centre ya rééducation. Très bien. Toza na besoin te bakufa, boboma bango te. Vie eza mpenza sacré, baza na droit ya vie, baréinsérer bango na société. Très bien. Eza très important. Merci beaucoup. Ndenge tolobaki mpona ba ville na biso, province ya Kinshasa, ke tolancé lelo le 2 janvier 2025 opération Sauvons Kinshasa. Ndenge mpe, ami téléspectateur, tolancé lisusu chaque week-end écho ya bameilleur ministre de la semaine. Chaque week-end tokobanda yango déjà samedi. Na koyebisa na bino ndenge kaka tobandi janvier. Bravo na ministre Songolo Pakala. Allez-y, allez-y rapidement. Papa, mama, batela mwana na yo, éduquer mwana na yo. Opération Ndobo ezali blague te, ezali vraiment ndobo ya solo. Soki okoti na ndobo wana, okangami, moyebi meya te. Très bien. Batela mwana, benda mwana matoi. Ndobo eza na nzela. Merci. Très bien. Ndobo eza na nzela, amis téléspectateurs, ezali opération lancée par le ministre de l'Intérieur, mwana mboka Jacquemain Chabani. Et biso nyonso, hein, tokosenga na bana oyo bazalaka ta mosusu na pensée wana, boyeba ete ndobo, ndobo kondobola bino, parce que il y a des personnes qualifiées, nakoki koloba expérimentées, hein, ya kokenda kolokotelaka biso na bandobo. Bato wana ya ndobo oyo, nasepeli na service wana etiami na recrutement esalami wana. En tout cas, sincère félicitation mpe na mwana mboka Jacquemain Chabani. Tosilisa na maye matali ville ya Kinshasa na dossier ya PK. Est ce que ozali parmi, maître Yves Luteke, bato bazali koloba esengeli koboma to kosupprimer assemblée provinciale ya Kinshasa? Parce que jusqu'à la preuve du contraire, voire même makambo oyo eza kosala, bayebi badéputé mosusu ondire bakola na bango pongi, bayebi te ke Kinshasa transport, olobeli awa grille tarifaire ya transport, toyebi te, bayebi te Kinshasa pasi ya banzela, bayebi te Kinshasa. Jacquemain Chabani ye wana kote oye moko abuna na opération Ndobo. Mais alors nous avons des ministres provinciaux ya Kisasa. Votre mot, est-ce que bakolala to tozela bango na janvier, au moment bakino bakocontinue na kosouffrir na basecteur songolo pakala, bango bareprésentant na bango bazali na kati ya APK? Mais si le gouverneur de la ville de Kinshasa n'est pas actif, ozala nini na ministre na ye provincial? Ministre akoki kose démarquer, hein? Tomona awa bato mosusu bamama Judith azali tantôt, mais bezali bato mosusu bakosala mosala malamu. Nalobi boye.